Par là na oya oloba ke sans JB Werra azobunda ye moko mpo nini kotikela ndeko no charge bongo sala ti mosaka afinga nanga na WhatsApp intention eza nini naya kosala émission na pese makambo alobi afinga lesbienne esui nango nga te mpo nga na mobali na mwana na ndako me nga so nafingi ye pede ekokota parce que azala na mwasi te mani nga nde naza boye Nga naza na nga na linga wera makasi nde naza boye lifelo na okende na ngai eh. Okuta ba wera toza na ba wera bozo kende lokuta wera wapi BCBG c'est bon chic bon genre bato ba vivaka mm. Mais aujourd'hui c'est pas le cas eh, misa BCBG lelo akabela moto ta mosusu 100 dollars nayebi te ti tosola tosola nde mpona na Denis Les owana tintin tintin wana tintin milu mobala mo banda obinisa na basinga oyo naye te so omona eloko bilamba mo bapopi batya basinga oyo tout à fait Denis Les ntina baémission ya Denis Les yo ozomona yango bien mais na tire bono na ndako boni bakuti na baémission boye Denis Les nde baza boye okoma mpena kaosala émission place mo osali nga sina ye mpena na beti eno na miso ya bato. Bonjour à Kinshasa, bonjour Brazzaville, bonjour Matadi, bonjour aux États-Unis d'Amérique, bonjour la France, bonjour à toute personne qui m'aime et à toute personne qui me soutienne. Veuillez m'excuser, je ne vais pas citer vraiment le nom de plusieurs gens, je sais que vous m'aimez beaucoup, moi je vous aime. Aujourd'hui, émission à la découverte va faire une grande, grande, grande réception à qui? À une personne connue, à une personne importante, à l'occurrence de Odile Manzaka. Quand je dis Odile Manzaka, moi je l'appelle, et moi aussi 4 Fanzambe, donc trop lix, trop frein. Là vraiment c'est moi quoi. Odile Manzaka c'est moi. Et rapidement je salue toute personne qui m'appelle de Brazzaville, depuis Brazzaville. Quand je cite Brazzaville, je vois Gamboma, plateau de 15 ans. Ah, j'ai oublié maintenant. Je vous aime beaucoup les Brazzavillois et Brazzavilloises. Biko parce que bozala mazo lingaka biso tokiti pe na Kikwiti, Bandundu, Suède, Finlande, bato na biso bolingaka biso aujourd'hui. Elle est déjà là. La personne d'aujourd'hui, la personne lourde, la personne riche de cette mission spécifique en lui. Et ça, que je dis rapidement, bonjour Odi Manzaka, mwasi Nzambe. Ouais, bonjour, bonjour à tout le monde. Bato balinga Odile Manzaka, mwasi Nzambe na mino yeyo. Et merci beaucoup na abonné tout ya Manzaka TV. Et merci vraiment beaucoup continuer ko s'abonner massivement quand bo salara. Donc pour mon Odile Manzaka, mwasi Nzambe tout le temps, abonnez-vous massivement na Manzaka TV. Merci beaucoup à toi ya Liti Kole. Eh, ya Liti Kole ba Kole wana moni ya Nene Kole, bambote belé sika pezubino. Basman Kinganda, lui c'est mon préféré. Et merci beaucoup à toi. Eh, yo yebi Dada Mozinga, Dada Mozings. Mimi Chikeva mi check, jamais de check. Eh, nzela timba na première tour. Mama Yu Clinton bambote belé siko zali trésor onema, Patrick Lutumba bambote belé na robot santé maître Odilon Amos les guerriers. Pire V à pire moto bien papi, première mutatinde na code jour anniversaire na merci beaucoup à toi et bah tout aux arana bino Kersi Mukanda, je te salue à passant lui c'est les banquiers, les dollars bivores, les champagnards Kersi Mukanda, je te salue aussi à passant. Donc voilà, on est ensemble. Merci. Merci beaucoup, voilà, on est ensemble. Merci infiniment aussi à Aya Nono Mimboula, je te salue avec la transcoté Sokomol. Oui, que na bosani ko boka papi ka kol sebondo ya machine, motema ligne d'énergie ya linga rande na annonce. Et maître ninja, yoza ninja nga na Sika, Kondo sika. 13. Yoza ninja nga na Kondo 13. Je sais pourquoi na lobango, na peso bambo te président Sami, président na biso ba député oui ensemble, président Sami ba big up na yo yango wana, merci. Merci, nga pe na pesi président Sami, ba big up na pesi pe l'homme de baba tango tangi maître ninja na pesi pe l'homme de baba et c'est kazali. Aujourd'hui émission à la découverte so yamba Odi Manzaka Bomoni aza aza elle est de la presse comme moi, c'est vraiment une personne qui sait vraiment et connaît son travail. Yango toye quand il y a tellement un lieu de nous, tous en même chambre, même maison, toi qui moi ba Mama Kambe Bele Bele Odi Manzaka, toi qui moi mingi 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 parce que tu es déjà connu. Odi Manzaka chez Werrason, Odi Manzaka la DSO, Odi donc non, non, B BCBG, toute personne batangaka kombo ya Odi Manzaka. Lelo mpe ntango toyoki makambo oyo etuti biso na presse côté ya Odi Manzaka, yango toye. Odi Manzaka, parlons-nous ya liboso brièvement, qui est Odi Manzaka, po yebani mpe mingi? Vraiment, donc Odile Manzaka na nga kaka mutu comme bato nyonso tu. E eloko esala nga nazala oyo naza lelo, considération oyo na banda kopesa bato kala, e lelo quand même bato bakoma kozongisela nga ngo sincère. Donc babienfait na nga, peut-être tozalaki na président Géri Matondo, lobi ayesinga Odile to wana mingi ozongisa oyo. Maintenant tozongiseli yo te, malgré Fali Maswaku, Fali Maswaku apesaki yo champagne jour anniversaire na yo, mais toza na ebele ya ozongisela yo biso na babranli tout sevo et tout. Donc en tout cas, azalaka ndenge ozalaka e yango lelo omoni kozala bien avo kala na bato. Puis yango moni tolobaka kala nde esalaka lelo. Donc nga lokwa kala nasala ideya bien, yango omoni lelo naza oyo naza. Nayebi deyake Acclame Leng na Paris akolanda mpe Ardi Tobe, bajoyeux anniversaire na yo. Yo oyebi wana frère Apalin. Donc kozala bien na bato, yango esala Odile Manzaka lelo aza oyo aza. Kozala bien na bato asa Odi Manzaka azala lelo oyo azali. Merci na réponse, eza trop importante. Sikoyo Odi Manzaka, todinda na mochopo, tokɔta na libumu ya à la découverte na biso. Toyo koluka yo, tolandi yo, tozwi yo mpe en chose olingo obima déjà. Gloire à Dieu, parce que bato batina toluka Odi Manzaka, tomoni yo déjà. Odile Manzaka, mwasi Nzambe, oramasa kombo wana mwasi Nzambe na nini, na événement nini, na circuit nini? Ouais, merci beaucoup. Donc, que son âme repose en paix. Chico Polulu. 2001, tokende kosala tournage na ye na Pont Noir. Et tobanda kosala, ezali tournage ya nzonzing na ye. Donc, ezalaki ebele bamama epela, bamama top et tout. Et na kati ya mai, eza wana ezalaki kutu clip. Na kati ya mai, tozalaki mpe kaka na bafali Maswako yango. Na kati ya mai, Polulu alingi afungola nga jaquette ya cuir. Et nga na rapidité aki yango, mama nakangi. Mama DJ mo azalaki na bi, eh Nzakomba, mwasi Nzakomba. Mama bango babalola yango mwasi Nzambe. Donc na 2001, elelo ntango nayaki nango na presse, yango moni mokili ezwi lelo mpo mona bato ebele baa basi Nzambe, parce que eza exemple moko ya bien déjà. Kolanda mwasi Nzambe Odile Manzaka edérange moto te, mpo Odile Manzaka mwasi Nzambe donc nana eloko te moto akolobaki nasala oyo edérangeaka ye. Namela bière te, déjà place moko bato balisanga mwa ndenge wana nazalaka te. Donc naa na bastructure mpena oyo esengaki so napesi nkombo moto azwa. Donc yango moni mikolo CPI ya mboka. Elongo mwasi Nzambe komi CPI bien, mwasi esalaka mais CPI. Biso toza bato tobotisaka bakombo. Ntango toboti kombo nde Nzambe atiaka mwana na libuma motu. Mikolo CPI ya mboka, oyoka banzele tu bakoma ba CPI kala te awa. Merci Odi Manzaka. Nga mpe na confirme CPI ya mboka Odi Manzaka. Sikoyo yo ozali mwasi Nzambe, oza CPI. CPI eza vraiment place oyo mobulu ezalaka te, ezalaka place oyo kimi alaka, place baka mpo barééduquer bato. Toyoki mwa, quand on parle d'Odi Manzaka, réellement CPI makambo tutu wana, on va rapidement Werrason. Là, je suis d'accord avec moi? Oui, d'accord, d'accord. Donc Odi Manzaka, c'est Werrason. Sikoyo okota na circuit ya Werrason ndenge nini? Peut-être kolongwa na circuit ya Werrason wana mpo eloko yango Odi Manzaka tolandaka yo boye na kota na circuit ya Werrason. Non, Werrason na moto bakokota na circuit te. Essentiel ko ozalaka fan mo olingaki mingi et puis olingaki vrai. Quand se le dise, ndeti na bawenge ya biso, toza mpenza na bawenge yango. Ndeti ngai moto ando opesanga mpenza aire moko boye nazala na wenge, c'est Héritier Watanabe. Oyo na oloba lelo, ozo comprendre que le roi de la forêt atalaki, ah, aire moko mpenza ngai neti ba 100 mpenza nalia Héritier trop koleka bato ebele. Olobi? Nalia 100 $ Héritier makasi koleka bato ebele. Nayeba kuta na concert moko ya inter, apesa biso, apesanga mbongo, bato bashege, bato ebele batelema na kotanga bakombo te, batelemi ebele. Héritier azongisa bango, alobi e bolongo wana napesa ye mbongo ye. Tozalaki nde na plateau na RTGA, nayesaki azelanga lelo azeli. So ezalaki bino bolinga bozela te ma mbongo. Donc nalia mbongo trop ya ye ya, donc nalia trop mbongo ezali Héritier. Nata naseka we naomona mambo ebele quoi. Donc mais le roi de la forêt comprendre que Héritier akenda, Odile Manzaka aza. Naoyebaki balandanga na le roi de la forêt mpo bacriminel na lisiba baquestion me repose en paix. Eloko wana ere le roi de la forêt moko araisonnanga, amonaki non, petit oyo asoldat a petit moko alinganga mingi mpe nalinga Wera na intérêt te, ocomprendre? Donc Wera fo aliyebaka koza vrai, c'est tout. Ozalaka vrai ya moto olinga, même ezala vrai mpe na mosala osala, ocomprendre? Moi, je suis aujourd'hui so fingi baparent. na nga na oya te. So ofingi mama na nga, papa na nga, na oya te. Ata nga mosala esali nga 1 million de mission, na répondre te, parce que moi je pèse dans ce pays. Je suis la seule chroniqueuse oyo atia oleko micro, général oleko micro, et na lança défi ti lelo moto arépondre yango aza te. Ozo comprendre? Donc voilà, je suis la seule chroniqueuse oyo Wera abwaka 5 fois na disque banda makambo mabanga ebanda, et puis so te na libanga générique esali 6. Et puis dans la seule chroniqueuse oyo na bambaka mbongo na podium ya bamusicien. Ah ouais. Oui, oyo bato lelo c'est le contraire ya bato misusu oyo na bambaka 100 $, moto mosusu azala musique esila ebeta mpo ya asenga mbongo. Voilà, donc yango ozomona ke Wera atalaka kilo wana, acomprendre ke non, ye ye mpena sikoyo ntango nabundaka bongo, nabundaka mpo na Wera, parce que nga lelo nakoya na podium na bino, nabambi mbongo, je représente le roi de la forêt, hein. Voilà, je représente le roi de la forêt. Mpe so moto afingi Wera na oya. Donc nga loba so ofingi Wera, ya loko otieli nga bacrédit, obengi nga na ya na oya boye na bacomplet, bacarlo Pignanteli mundele ayebi yango. Na oya na babasket, tozomona te nouvelle collection, papa talaka na likolo te. Merci beaucoup ata Mimi Chikeva na dévoilé. Merci beaucoup ata Mimi Chikeva. Faut tala mwana na lokolo, papa oyo balobaka, ozo comprendre? Nakoya boye, so ofingi Wera, aloko otieli nga bacrédit, nakoya loketi ya marche de santé te te, nakoya kitoko ka nde nayebu okapon yango. Sikoyo esalaka Wera gardaka mwasi Nzambe, voilà. Merci Wera garde mwasi Nzambe, le roi de la forêt yanga Majustali. Est ce que otala biso et ya Patrice Ngoyi Musoko na pesi yo mbote. Odile Manzaka, nayebi ke oza vraiment lei ya Werason. Et sikoyo toparle sikoyo relation nini yo oza nango na baorchestre mosusu, mpo okendaka mpe na mona ya Ibrator obami mbongo, okendaka epa Fabrigas obami mbongo, okendaka na BCBG obami mbongo. Siko relation na baorchestre nyonso tu oyo eza nsima ya Wera, barespectaka Werason, oentretenaka relation ngo ndenge nini? Non, non, nga na relation na bato nyonso tout bien. Nga naza bien éduqué mais mal construire. Donc relation na nga na garde yango bien na moto azogarde bien relation na nga. Nazala bien na baorchestre, presque orchestre tout nazala bien. Ozomona? Voilà, donc mais nalingaka omoni nga nde na considéra bato. Comme je respecte les gens, j'aime aussi que les gens me respectent. Nde nga nasala yango. Donc nde baloba flèche d'aller eza accompagné na oyo ya retour. So olingi olakisa nga koza impoli, nga na oyo olakisa sikoyo ya sika na ona batia bakata na chasse te. Mpo nga mpenza na impoli ya monene, na mpenza impoli ya monene, taka baimpoli tu ya mokili baloba te odila wana aza impoli. Voilà, mais mpo omona impoli na impolitesse na nga, fo yo olakisa nga mpe ya yo ya sika oyo ozomeka wana. Donc eza loko ozomekisa mwana potopoto, okuta sikoyo oyo déjà alia akwanga na Thomson. Merci Odi Manzaka. Sikoyo ntango okuta mwana aleka oyo azolia Olia akwanga na Thomson. Ok, yango sikoyo na tunu makasi, tokɔta na mozindo sikoyo aleka mona ya kolokolo. Odi Manzaka, relation nini ozo entretenir na bon, pour le bi orchestre oza nango nyonso, bafali banani, oza nango bien? Très bien. Parce que relation na yo na Blanchard Mosaka, napesi ye mbote, Sakalo azwaka na biso sikoyo, boza na relation, boatredire relation nde na Sakalo, qu'est-ce qui se passe au juste? Sele mokuku na nga na mposa kosala baémission mpona mambo wana te, ozomona? Epesi yo mwa keto kaka o Mosaka, epesi yo keto mpo Fally Ipupa poste ye na page na ye, yo fâché abi oza na complexe moko oza nango, nayebi te, je sais pas, kaka mpo baposte Mosaka yo. Te, toloba ngo sikoyo na ndenge bien. Moi, problème naza yango na Mosaka, c'était quoi? Ngai nayebi te, Mosaka akomela nga une fois na téléphone: «Ah Odile, mais ndeni bino bosala émission, botouche leader na nga.» Comprends? Par rapport ndenge Jantamisine asalaki émission moko boye oyo aloba mabe sur Wenge Maison Mère, vu ke nga biloko ya bongo elekaka te. Donc ntango ekoleka te, nakoya nalakisa soki Jantamisini, yo ndenge oza bongo, olata keti ya bana mike, me basali oyo ya mikolo nango, et puis oza na succès te. Moto aleki bino nyonso na succès eza Shomi. Nakoya koyebisa yo, Mosaka akoki charge wana te, akoki yango te. Jantamisini ye moko akoki yango, atindika malobaki na kobeta ye. Mosaka sikoyo alingi alakisa nga ye akomaka bien koleka nga, nzoka nga naza na sisa na Centre Féminin Mama Mobutu. Kende tuna kuna, oyoka bamitu ebimaka kuna na Centre Féminin Mama Mobutu. Abanda kokomela yango, bino bofingi leader na nga Niamakor, asali émission, afingi na bana na biso. Est ce que bana na biso babeta musique? Natuni: «Oh, est-ce que vous avez une mission à Niamakor?» Donc moi, je parlais avec lui normal parce que c'est mon vieux auto la rodile, finga Kofi et tout et tout. Oui, Kofi a dérangé, bisa finga kutu Dali Daodile répondre à ça la bou. Nga pe tant que vient nga bon Kofi pe déjà dans sa émission na finga était présent maman maison mère. Mais non, il y a quand émission mo boso analyse avec par rapport à ma baba na loba. Vous comprenez? Viens nga. Président modile na finga kutu Kofi na tinde vidéo kota na post na koti pe na chaîne. Bu onyama kor asali émission, afingi na bana biso, yo mpo esala émission, ofingi na leader na nga, bino bapekisa bino te. Comment ebandi oleka bu moko ayo tindela photo mo bo oh, est ce que nde eza boye na orchestre na bino, moto akolata ndenge alati boye aza na meki na meli non? Maison mère. Na maison mère bongo aza orchestre. Moi, je représente Wenge Musique ya Maison Mère, oza comprendre? Lata koleka. Orchestre na mobimba, voilà. Na orchestre na bino, moto akolata koleka nga boye aza, moto akolata boye aza. Après, j'ai des épreuves tangibles, papa. Est ce que nga nakoyo osala mosaka émission? Nga nasala émission na bato, mokili emonaka kilo ndenge nga nayaka kosimba oyo bamonaka poids. C'est pas de mosaka. Mosaka, il pèse pas chez moi. Moi, je pèse, papa. Mosaka pèse pas na nga te, ocomprendre? Mais na temps normal, mpo ngai oma ngai naosala mosaka émission te, naosola na étant que frère, mpo so nasala émission, bilamba ekolongo yango moko, mosaka korégler. So nasala émission, mosaka korégler. Yo koma nani na Kisasa oyo? Mais naza CPI te, papa. Naza CPI ya mboka, nyame gardien Nigeria koma coach, papa. So nasala émission, bilamba ekolongwa ye. Mais nana mposa opesa makambo te, parce que bamosaka baa bato mo bakombo de espira okopa, bamosaka baoloba bango basera Mobutu aloba nienienie. Mais pour l'instant, c'est Odile Manzaka oyo obotolanga gaz te, parce que obotolanga te, parce que ngai natambolaka na mbongo. Moi, ngai nalobaka na mbongo, okopon. Donc obotolanga gaz te. Yango mona nini kosala ti mosaka afinga nanga na WhatsApp. Intention eza nini? Naya kosala émission, napesa makambo, parce que soki ngai nazali na makambo te, mosaka ofinga nanga na WhatsApp te. Finga o te, yo nde oyoki keto mpo Fally aposte ye. Mosaka dépassé limite. Afinga kutu ngai naza lesbienne. Alobi na ngai kutu ke oza litalele oyo. Makambo ozoloba wana, bapreuve ezali, mwasi Nzambe? Nabi naza na bapreuve, mais ngai epa na ngai ezotungisa ngai te, parce que ngai so ofinga lesbienne, babike naza na mobali na mwana na ndako. Elobi eloko te. Eya loko bato bapesanga komba mwasi Nzambe, lelo na ndima yango te. Oyo mpo opesanga komba lesbienne, nabakisanga likolo ya bakombo nazala nango. Où est le problème? Eza défaut te, eza lokola kombo obengi mutu premier te, eza injure te. Mpo na ngai, namoni yango eza yango normal. Yango natalisi mokili ke ye alobi na ngai laya lesbienne, eswi nga te. Mais mokolo ngai nakoyebisa mosaka ke aza pédé, bato bamona yango faux te, parce que ngai na bapreuve déjà. Preuve na ngai liboso nini? Mosaka aza na mwasi na ndako te. Te, tosolola, tozosolola, papa, nazosolola. Lesbianisme, bakangela yango bato, s'il te plaît. Comment botraite yango ndenge wana? Te, totraite yango ndenge wana mpo ye aza besoin nga na yo apesi makambo nafula ye, okapon. Voilà, ngai na bapreuve na bainjure oyo afingai nga. Yango ngai alobi afinga lesbienne, esui nango nga te, mpo ngai na mobali na mwana na ndako. Mais ngai so nafingi pédé, ekokota, parce que azala na mwasi te. Mpo ere oyo yaozala ti ere ni mpo akepesa mpe mbongo na famille ya bato, so azala mpe na mwasi. Voilà. Maintenant, oya nango wana te. Wana eza sikoyo mokolo akokosana kosalela ngai mission nde mokolo na oyo ofinga ye sikoyo biloko wana, mpo ngai nayebi makambo to asalaka na esika amelaka babiloko mo boye na shaba na otanga te. Asala na émission eya banga te, yaya. Ngai asala soti moto émission, papa, yaya OCP, tu comprends? Aye koloba na ngai, ake kokende plus loin, aloba na ngai ke omoni chemise ngai oh olemani olata o chemise atralala ti gaba na olati o babilamba marche de santé ti ofani kuta Wenge aza nde nango. Natindele mama bu photo Élysée Bokota, moto alati chemise yango ya Gabana wana. Bamoko e yo kasi yo chemise yango ye alati yango oyo kutu leader no akolata yango te. Fani, voilà, namoni teke ofingisa kutu leader na nasa nango. Vraiment, oyo eza kofingisa leader na yo. Atindi photo abili nga moko na tennis sport naleki yo, ntina no ya baporte parole na bino. Excuse yo, mpo ofingaki JB Mpiana pour mosaka extrapole niveau ya kotanga nkombo ya Wera na bainjure na makambo na bino, comment? Nga na kofinga na nga JB, bato bayebi ke nga na JB tozala na biso na relation te. Mais mosaka, bato bayebi ke baa na relation bien na Wera, seka okoma ofinga Wera te. Nga nakofinga na nga JB, nga na nga chroniqueuse, nakosala na nga analyse mpo na JB. Mais mosaka chroniqueuse te, aporte parole ya BCBG, il n'a pas le droit ya oloba komba Wera, ozo comprendre? Aussi longtemps ke bango mokili yebi ke baa na relation bien na Wera, c'est que faut garder relation bien na Wera. Yango nazoboya kisamba semblant. Bato bolakisaka olinga Wera te, ezala clair ke nalinga Wera te. Nga nde naza boye, na nga na monopole ya osala analyse ya bamusicien tout. Nako critiquer, soit nakopesa yango level mpo na journaliste, ozo comprendre? Même na Wenge Musique Maison Mère, nakosa mpe critique, nakosa mpe analyse, ocomprend? Eloko epekisa ngo eza te. Mais mosaka na droit wana te. Mosaka, bango bana relation bien na Wera, ye akoza, il faut alakisaka image ya relation bien na Wera. Mais ntango oyo ofinga Wera na WhatsApp na nga, Wera, ah, na WhatsApp na nga, seke fona teko mokili mobimba bamonake boza bozosala nde semblant, boya bahypocrite. Mosaka wa mobali te, olata pampers, okama a mobali te, alata pampers, eh, a mobali te, eh, ata soutien emo mobali ya solo. Olakisa image ke ngai na Wera toa na guerre. Ndeti ngai alakisa yango so na guerre na motu na oya olakisa yango na bango te. Ocomprendre? Parce que na nga kuna mwasi, mais so na na guerre na ona soki toza na guerre, okende nga place moko te. Mpo nini? Chose okende ba répétition, ba concert. Ngai so na na mbongo jibo abwaka nga. Et puis na bo moto apekisa oke BCBG aza te parce que nazala bien na basege, nazala bien na bato tout. Ocomprendre? Siko mosaka nde aleki, aleki mungwa. Ocomprendre? Aleki mungwa, siko natali mungwa basenzi balambela yango te. Comment? Mosaka atikolata, atikolata soutien azala noko. Atikolata soutien azala noko. Eh, zala noko yaka lakisa bato ke te nga na na rando na maison mère. Nga siko na explique bien. Parce que okimisa rando na chombo. Yaka nango na média. Ya kofinga siko wera na média. Bon nga siko nalakisa oyo na oyo yo na oyo balakisa bino te na vie. Ya Jamaïque kutu. Na yela bango devoir ya Yoji. Afinga Jamaïque kutu na yela bango devoir ya Yoji bongo wera. Bafingaka wera kala er nga na banda ntike lelo te. Lelo te, lelo na sisa bempoli bato tu bazonga na nzela. Bayebi ke CP aza koya. Mpo nga naya kosala moto émission te, nga naya kobebisela nde moto réputation. Merci CPI. Oh, kobebisela moto réputation. Kolata soutien. Okobon, ati kolata lingwanda. Azala noko. Yoka na sola na nayebi pourquoi. Tango finga wera na WhatsApp. Za clair na mokili yaka nango na média. Okobon, eza te kofinga wera chez moi parce que moi c'est wera. Omoni nga nga na wera. So fingi wera na yoka pasi makasi. Okobon, voilà, tango fingi pa na nga na WhatsApp. Oyo eza kofingisa leader na yo. Leader na ko. Toyoka ngo ata mokie, mais kota kota wera, kota le roi de la forêt te. Moi extrait ya mokie oyo photo ka voix ya Mosaka. Si est seulement si, parce que j'en doute. C'est seulement si. Ya message oyo ya voice, oyo ya ye ya voice, natiaki ezalaki ya oyo alobi makambo afali. Mais ya écrit nde ezali. To, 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 nga na posa kaka ya voice, oyo na ka voix na ye. Voilà. Ah, siko place ya kotinda alobi yoka. Attends. Putain de merde. Attends, bato bo excuser biso. Voilà. Mosaka. Attends, c'est ça. Attends, kuna babina filet ya critika bato ebele. Basibela kwa. Ça, c'est une mission à la découverte. Donc, nous sommes venus faire la découverte. Je suis désolé parce que j'ai vu de ce preuve. Odi Manzaka apaise-toi, kokende mbangu mbangu te. Na yoki penda, misusu na yoki, en tout cas, tokoko, ça faut ba limiter ça là. On ne peut pas extrapoler le niveau. Non, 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 non. Non, non, tu sais, insanité dans ma téléphone, nous sommes des responsables. Papa ya bana, bon, Manzaka na nyonso tout eleki. Toyoki, ngata na yoki ba voice ya Mosaka, bato batalo pe bayoki, parce que orogéré yango ndenge nini. Et puis après ayo komelanga alobi, eh, na kene kutu kofuta le rapport et pas Sankara. Sankara alobi ofinga payer. Au Gabon. Yo siko na ba preuve nyonso. Ti okende na pas Sankara siko bangi. Ah ouais. Et puis yo za na droit futa un rapport pas Sankara te. Sankara mutu ndeti nga. Au Gabon. Sankara wera te. Sankara wera te. Nga na za gérer pas Sankara te, mais Sankara c'est un frère à moi. Okay. Oyo ngai bakosona mosusu mpe eza ebele awa, otie mpe bango na kati, osangisi bango na kati. Po, eh, bato tu bamona Ntango ngo. afingi wera, afingi Bato Sankara, bamona. afingi awa, Ntango awa. afingi oyo, te, ya ba porte-parole mpe eza. Ya wera mpe Oh. eza. Oui, ya ba porte-parole bana na place na bango, wera mpe na- Mosaka ya liboma, hein. Lakisa yaka na media, ko yaka lakisa mokili nde ofingaka bango na WhatsApp. Tika semblant, yango na bi alongola soutien. Abi, lakisa nanu, nga mona tennis sport na leki yo. Lakisa ba photo ba porte-parole na bino, est-ce que ba porte-parole a soin boye, bino bokozala bango na orchestre. Oh, faut zaka na BCBG, bon J, Na bon mona J. tinde ba photo. Voilà, faut ka na BCBG nde baza soin boye. Place siko na yo tomboka na mo siko ki oh, ezali ba aventure te. C'est ka zo finga pena. C'est que nga pe fona finga. Nde na finga ki ye. Alakisa pe nga finga ki ye. Akoko lakisa ba te. O nga komela ki ye. Eh. Ofingi ye makasi. Akoko lakisa ngo bato te, tia kokufa obombaka capture wa message wana, et puis osala ngo capture te. Wana etikaka secret ne moko. Po azoyeba te, bato bakomona ngo ya solo, eza lokuta, eza pena vrai, bato batune odile akeyeba makambo ndenge nini. Eh, kasa meka. Merci Odi Manzaka. Mwasi Nzambe, sikoyo Tozokende. Sankara na makambo, parce que nga mpe na bato oyo nasonga mwana BCBG oyo, ntango makambo ebandaki, nalakisa ye bango. Ozo comprendre? Même Fuji ayebi makambo bango. Ye kuta esengo dile komeka korépondre Mosaka te. Abraham kuta asilika parce que afinga mpe Abraham abi Abraham ye kuta abaki eta Abraham oyo tozwaka ye na orchestre nani ya papa Lutumba, ya Adolphe. Tozwaka na orchestre Adolphe, anda obina nde nani nani atindaki. Songi songi manzaka. Nga aza songi songi te, naosola nde atindaki Abraham, atindaki message: "Mosaka, nga na aleki na na mwa moke, yo kenda poto na 53 ans, oyoka soni te, baswana baleki na siko. Soki oza mokolo, Abraham, bo ngai papa biso ti nasali yo nini yango, papa?" Merci, mwasi Nzambe. Mais naoseka te. Mosaka ayebi ke oyo nyama gardien Nigeria fo mutu pula mabe. Omoni nga mpo nde naza boye, nabangaka mutu te. Makofi na nango ba un coup bibon ya sika eza awa mpo nayebi barai gauchi. Mais tellement osonene mpe en privé, tu peux pas garder ça en privé. Garder ça en privé, non. Mais yango nde ezoboma bato, bazoboma bato lelo. Mutu mo alinga Wera te, mais basala image lokola baolinga Wera. Yaka na ona moki bamonaki afingaka bango. Ok, mpo kozena vino le roi de la forêt, tala tala tala, voilà, ça ça, tout ça, tout ça là. Mais aujourd'hui, est ce que ngai na permis makambo nyonso fana ndopesa na ndoyebisa Wera? Kutu ngai naza CPI etanke ngai Wera fa yokaka kaka nde son makambo mosusu. Kutu ye azozela ayeba te odile eske akoyoka to oyoka te. Déjà naza de en ligne. Oh, nga fana kesona Wera makambo nini? Nga kesona Wera makambo avi na nga, mais makambo oyo bafingi ye, akomiyokela yango déjà son. Nakoyebisa ye te. Avanda bamoka bulie mikoti ata we. Ah, mwana azoyoka te. Ye moko ayebisa nga: "Yo ozochange te." Na ochange nde? Pekisa bino mpe, hein? Ayebisa nga déjà ke yo ozochange te, mais nakochange nde nga naza boye nde nakóma boye. Mokili moto ekomisa biso boye, bamosaka wana. Nga navandi na nga, ozoya kotuna nga makambo, ozosola na nga, ozobanda kofinga Wera. Esimbi te. Nakoya kofinga yo mpo nga kutu mpo nafinga JB eza makambo eza seconde nga. Okomi kuna ndeni, mama? Mais asalaka pa président ya bango, asalaka pa. Okozongisa. Mais nga eza kutu seconde, eza kutu ya eza quelque poussière ya minute moke moke. Yo ofinga, yo ofinga JB. Ofinga JB te. JB aza vie na biso, abenda Mosaka matoi. Eloko nalobaka na JB, asala effort ndenge okenda bapoto. Tolembi komoni na barestaurant, alakisa image ya disque. Wana nani? JB ti bonani kasi wana alobi. Olobi kofinga JB te, mais okende ya mabe te. Wana eza jeu te, wana eza siko makambo Mosaka akoki kolobaka na vie yango oyo. Ocomprendre? Hypocrite. Ayebi ke soki abandi otanga bakombo bafali matolo, orchestre wana eza BCBG, eza Fali te. Fali aposte ata 1 million de fois, ngai yanga nini na kati? Nga mwana nga aza poste na page ya Fali ata soki combien de fois, etali nga? Yaka oloba nde na TV mpo olia, otika koluswana na nga na eloko ozosala bo mpo na leki na babasket ya cher mpe nalata bilamba na catalogue. Yo ozotia bilamba nyonso, ozosala no concurrence. Namoni ata catalogue te. Mosusu namoni yango elongi ya yaladi esobe, mosusu namoni yango kota makolo, namoni elongi asala esali. Sikoyo nazoyeba te. Yo mosala noka yaladi so akabeli elamba esobe, esobe akabeli elamba, ozobomba me bapesaka mpe na bacatalogue te. Mpo chemise oyo alataki wana, mpo mundele ndenge aza, moni nga ntina alataka bachilingi boye mpo anini? Mpo naza na besoin catalogue, preuve tangible mpo nakolata blouse te. Mundele aolekisa aire osala catalogue ya blouse te, mais osala jogging, ayebi ke joueur mo danger olata yango. Asala basket mo ya libanga, ayebi ke moni nga Jordan, il faut baporte nga plainte mpo excès de Jordan. Okomprendre? Mosaka sikoyo eloko esala epasi mpo naleki na babasket na bilamba na catalogue. Aza nde na bilamba, mais ya bajoueur ya kicker, catalogue eza te. Ozokomprendre? Eloko tozobomana na ye yango wana. Bon, Mosaka aza na devoir ya makasi asala na BCBG mpo bayokana lelo. Eza te katika kocomplexe ngai. Ngai nde naza boye, naza na bato na famille na biso. Oyoka Poison Mobutu, grand frère na nga, premier rappeur produit par Sarkozy. Naza na Nono Fuji, abeta mombamba nzembo banda kota yango na BCBG. Nalongoli mpo libanga na ngai ewumeli. Nzembo banda kota bango mombamba, sikoyo Fuji alongwe, bokoloba nzembo orchestre na bino. Ozo comprendre? Longola ye. Nalongola ete libanga esali 15 ans. Yo longo maison meko trouble na BCBG. Na banda osepela pe te, yaya. BCBG, c'est bon chic, bon genre, bato bavivraka, mais aujourd'hui c'est pas le cas. Misa BCBG lelo akabela moto ta mosusu 100 $, nayebi te seke akoti na bacope mosusu, parce que cope na bango eza musique. Papa Chéri akanga g, abloka g. Okapona afongama te, fongola g mpo bato wana cope na bango eza mongongo. Bayembaki, bato bazwaki balara, bato Bimisa disque, bango mpe ba se retrouver. Eza te ke babanda opesa biso, okesala émission, bapesa 20 $, 50 $, propre fort na bango te, mosala na bango nde moto efuta biso makambo wana. Siko lelo koma mpena misia bcbg, omona mpena okemba yango te, esopa mpe papa chéri. Aujourd'hui tomonaka lelo mama nani, L'or Mbongo te. Pourquoi? Parce que nani akufa? L'or nani? Marie Misambo. Marie Misambo akufa, concurrent na ezalaki ye. Soki Marie Misambo akufaka te, mais L'or Mbongo wana level azalaki na. Tu veux dire quoi? Par là na oyo olobake, sans JB, Wera azobunda ye moko. Mpona kotikela ndeko no charge bongo, concurrence loyale ane banda osala bango bien. Yo na JB, problème nini sikoyo? Olobi JB bofinge te. Chroniqueuse, papa, a tosala analyse oyo bato mosusu bakokoka kosala yango te. Mwasi Nzambe take CPI nasalaka yango mpe eza mpo na bien na bango moko. Biso na kese na biso tolemba baalbum, tokovanda mpe boye, nakobenga mpe prese prese, eh, nanga mposa libanga sika bu générique ebimi. Biso makambo wana koyaka pompe te. Awa naosala analyse mpo na BCBG, nazoyokela bamisa BCBG mawa. Analyse, papa chéri, tolembi komona na barestaurant na po na poto. Lakisa biso ndenge olobi ke disque ezobima, tomona mpe ata na poto. Oyebi ke tour oyo ngai naomona nde fo nasenga oyeba permission, nakoma na porte parole na BCBG wana te, mpo nabongisela bo makambo bazokoka te wana. Pomoni papa chéri, soki asala bino bandika bémission ata 10 disque ekobima, oyebi non, eza bavanti. Yoyebi susu oyo bato, oyebi susu oyo bafan na BCBG bazala nango ti lelo. Papa chéri aza na actualité te. Est ce que biso tokoyoka barebo? Papa chéri aza te, yo ozomona o normal te. Tozosola makambo ya temps passé te. On peut pas parler de Mobutu ici, c'est Fatshi. Ozo comprendre? Tosola Mobutu te, basola temps passé te. Et puis passé yango esa présent. Présent, papa chéri, c'est quoi? Omba temps passé, papa. Botika kosala bongo, boencourage ya bomba disque. Bafan na ye bana besoin nango, ematia bango nde ezalaki. To na besoin JB na Wera, akotikela Wera charge bongo te, wana eza bacharge. Nyonso to mosalaka moto aluki yango. Nga kutu mosaka epa na ngai aza pumbulu simple na omoi lokola scout. Oma mosaka na omoi lokola scout na kati ya basoda. Merci. Voilà. Oma makambo nalobako mokolo bocomprendre yango, bobanda oyebisa papa chéri boye, esa biso bien, esa musique bien, esa mpe bafan na BCBG na ya Maison Mère bien, parce que papa chéri, c'est Wenge. Toa na de Wenge ya papa chéri na ya Wera, de Wenge. Mais aujourd'hui totika na Wenge ka moko na uti olakisi oti si y a pas de y a pas Marie Misambo aza te, Lor Mbongo mpe aza te, parce que lelo Lor Mbongo ata beti 1 million de nzembo, bato bayoka yango na concurrence na ye na Marie Misambo. Lokola Marie Misambo azalaka te, Lor Mbongo ase forcé. Mais yo oyebi dodane, ozo comprendre, akotikela Wera kilo nyonso te, abimisa badisque, biso mpe tobwaka koto, esala concurrence ane banda opesa bien. Eza te mpo lelo Wera kaka moto akotela bango, Wera kaka moto akotela bango, mpo Wera siko so akangi maboko okoma so Wera akangi maboko abi siko asala so toyeke Wenge ekufi te, tokende makambo tosola. Wenge ekufi? Bawenge yango ti Wenge ekufi ti, parce que Wenge etikala kaka moko ya Wera te. Soki akangi maboko, Wenge nini ekufi? Nyonso tu mibale ti bongo. Sikoyo nini ekozala so mpo ye moto akoma okotela musique, soki alembi na ye, atiki na ye. Bon, sikoyo Wenge nini bokolobela? Wenge nini? Eh, papa chéri, tolembi komona na barestaurant. Papa, en tout cas lakisa biso ata place ingénieur ofina ata bouton, ata tomona présence na yo te, mais tomona te bouton ingénieur ofi aofina awa. Eza sikoyo naosala mosala na ngaki chroniqueuse awa. Makambo oyo okiasaki ngai, nayebi makambo wana te. Koya yebisanga te kowenga na JB wana relation bien etali bango. Nga relation Wera ezala nango bien, mais ngai ekufa. Mais makambo na oloba eza mpona bien bafa na papa chéri. Disque ewumeli, bamusicien bazokemba. Blague à part, nde tobanda omonaka émission BCBG yango mpena omonaka parquet, champagne, vitesse. Ah, ya tika ko ba bave na biso totika siko disque o papa chéri abombela ngo banani, abombela ngo nani? Kasi bon, toyebi te. Papa chéri palinga koma warion mpo toyoki te nile. Excusez, ozo attaquer mutu nyonso tu atangi kombo ya Wera ou bien nini, nazo comprendre yango te. Awa olongwe mbala moko miso na pasteur Denis Lesi ya liboso. Excusez, mwasi Nzambe. Papa chéri, ezalaki analyse, ezaka bon. Tosala mpe analyse moke concernant notre pasteur. Respect, pasteur Denis Lesi, l'homme na mbio na nzondo. Mosaka aza kotumbola ngai, tumbola nga orchestre na bino nde moto bakobengana, mpo ngai nakoya kolobela nde orchestre na bi e bonga na problème. Ngai avandanga, yo yo kotumbolanga ji bakobengana ye, mpo nga sala nasala mpena papa chéri émission abia, parce que ngai nakosala mosaka émission ata opese te. Ngai nasala nde likolo na ye mpo Papa chéri mais asalaka pa papa chéri. Voilà, yango nalobi ti. Asala pa papa chéri. Nga na kosala émission te, mais nga sala nasala misala. Nasala pene émission, nasalela nde JB. Ntango nasalela ye, akoyebisa ye ke Mosaka oyo aza liboma. Parce que moi je suis naza folle. Mais na elana ta bilamba soin, bilamba nde kotelanga. Siko so na nasala Mosaka émission, nazomona scout na kati ya basoda. Donc eluka siko na simba oyo ya monaka kilo wana. Naningisa ye na parce que nga asala ba Mike Mkeba émission na mboko oyo. Nasala Corneille nanga bava bato oyo na bana mona carte asala ba émission papa. Kobukana te. Na kosela nde siko président na ye po abende litoi parce que nga na po mona ye te. C'est que atika kombo na nga. Ba na disque te, ba na actualité te. Aluka disque na bango kasa te ke po disque na bango bima fo aluka nga makambu te. Nga na za moi ça rien à voir na makambo orchestre na bango na disque na bango. Disque na bango papa chéri mutayi place ezali na poto tozo mona ka zodia le na ba restaurant. Na bona nga makambu. Eh? Merci. Moi c'est Nzambe. Moi c'est Nzambe. Na bateau ba otala yo. Olobi mingi na mono za na rage dans ça très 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 monteux. Ce que to kitana moke conseil nini parce que okoko silika na yo. Mais au reprocher te, au enseigner te, au koko enseigner Blanchard Mosakani parce que c'est un responsable quand même, au enseigner nini. N'enseigner le côté na bika ki atika ki hypocrite, azala ye, azala azala ye, azala esprit, ndeti nga azala esprit. So na na blâme na mutu na yo lakisa ke na na blâme na mutu. Parce que tout le monde sait nga provoquer mutu te. Na kola ta jamais blâme na pona yo provoquer mutu po pesa nga base te. Na loba mobali azala fidèle te. Na sala vidéo depuis 2000, mais lelo ti lelo ezana base. On a ba mobali azala fidèle te, mobali akoza basa ta 100 ta 200, alinga ba onka moi ne fois azala fidèle. Ti lelo eleki ba album ebele na base. C'est que na créer na luka base te. O comprend? La Mosaka m'a provoqué, yango na yaki na expliquer mon kilike. Ye nem da bandinga maintenant on a sala émission te. Jusque là. Ni ye ni orchestre mon on a touché en te. Ah voilà. Merci beaucoup ni Mosaka ni orchestre au touché te. On a le bio dimanzaka. Moi c'est Nzambe siko toke ka to illustrement mukie. Est-ce que ndenge to ke biso ba biso ba pandisango ne to sala oyambi pasteur oyambi nani oyambi nani. Ba terrain to ma ba pasteur on ba terrain moko glissant pour pasteur a finga pour pasteur a kweya. Bon, en est une ko ça na ba sorte émission ndenge wana. Non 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 non. C'est le mukuku. On est des toza ba adultes. Au moins maman son do ba na yebi yango. Dans ce longu pe caméra, na lo bango bien kutu peut-être connaît pas oyo. Ba question za ya biso. Ba question za yo journaliste ba réponse za nga muto répondre. Donc nga na mieux placé na censé répondre tout oyo ko répondre nga. Tout monde a dernièrement ah ouais ensemble ba comment ko tourner ba makambu qui avait un papier mouchoir. Tout monde a dernièrement ouais ah et dérangé te voilà toi na Congo. Tout monde a dernièrement ah ouais ba comment tourner makambu ya ba mission na ya na lo banini to sauter. Asala ngo papa pimbo ma et tout. Voilà. Et c'est normal, au côté na pe question na moi qui na répondre na ngate. Au forcer ngate, mais si on a censé répondre, non répondre. Et ça prend ma journaliste te. Biso to elo et to donc elo mo réseau perception ko poser une question te. To poser tout sauf rien. Mais c'est et ça c'est ko muto azo répondre ndé ayeba nini azo sani ni azo répondre. Yo ko poser OK, on poser pasteur mais la gaine question. On répond. Pardon? OK, on poser pasteur mais la gaine question, on répond on. On répond au gars au hasard. Bon pour journaliste ça c'est ni. Nzaka s'il te plaît, c'est un homme de Dieu. Aza musala Nzambe. Non non non, c'est Nzambe. Totan comment toi? Non non, musala Nzambe. Oh, mais le baka si musala Nzambe, on explique aussi qu'on a. Le biboé. Tout ça là dans l'USP ya pasteur Denis Lessie réaction na vis-à-vis ya le roi de la forêt. Oh, si ton sola ton sola na Denis Lessie. Oh, wa tenten. Hein? Tenten, tu vois tenten milou. Moi ba mo ba no pinza na basinga bo. Na so o mona eloko ba bilamba mo ba popi ba tcha basinga bo. Yo tout à fait Denis Lessie. Ba Denis Lessie ba ba bombe. Bombe ngo ozo finga ba to bombe. Bombe ngo c'est quoi au juste? Moni bombe. So meli bombe ko mandi Denis Lessie wa. Obo sa no ga pasteur oni mino ki wa yo. Moyo kasi ba musena Nzambe. Akoni ba bina be pasteur wa yo. Na ndenge ma bete to ke na temps normal. Sans bombe. Kutu ngani na ba so benga warrior non silika. Mais pasteur akoni mandena ko ma pasteur warrior. Onde yo soka batangi muta kumisi kaka fali mukie. Onde zo sepela te po musaka pe ba poster ye. Omoninga. Je suis la seule chroniqueuse oyo abanda kolobela Fally depuis abanda ti lelo a changer langage te. Et puis na kobosa na ngo te koloba ke Fally aza muto oyo lelo amemi drapeau mboka libanda musika. Okabon? Eh Fally akosala ba featuring na bato bakobengaki complexe mais lelo apersa leka. Ozo comprendre? Mais tokoya awa te mpona kosepelisa poso. Maninga nde naza boye. Nga naza na nga nalinga wera makasi. Nde naza boye lifelo na okende na ngai, eh. Mpona? Okuna ba wera, tozala na ba wera te. Bozokende lokuta wera wapi? Oza comprendre? Siko ba Denis Lessi bango bakokende na bango lola. Bakoki koyaka na bafutilité te, tobima wana bien. Denis Lessi c'est un homme de Dieu. Ocomprendre? Kaka na Denis Lessi, oyebi combien de bato basumuki? Kaka na aventure oyo azosala, azomona bese, oyebi combien de peuple de Dieu oyo abimisi libanda? Or c'est devoir na bango eza bazwa biso baodile bato ya teti boye, bamema, non non, babatela biso te, bamema biso na kote bango baza, mais c'est pas que biso tobenda bango esika biso toza. Bravo Fally Ipupa, yango mona loba aza champion. Fally a réussi kobenda Denis Lessi Warion, c'est très capital. Ezelo sikoyo na bi ntango na banda koloba bango ke Fally aza le king, aza moto asala ayemba na R. Kelly mpe R. Kelly andima asala clip, c'est pas immense affaire, papa. R. Kelly andima asala nao clip, ozo comprendre? Eza eloko baventure te. Sikoyo lelo mpena na yo ndimaka Fally, faut balukele. Donc nayebi te so bakosala couronne nini, faut bapesa Fally, parce que Fally a réussi kobenda pasteur. Bapasteur kaka moto babendaka biso na ka na bango, mais lelo Fally abendi pasteur mpe komonani nzondo akomi pasteur warion. Tala puissance ya musicien, mokili ya ndenge wana, tala kilo ya musicien, ozo comprendre? Denis Lessi oyo azosala, ye azomona oza baventure, nzoka nde eza sérieux. Bato lelo baotraite eki amelaka badiamba, bato lelo baotraite kamelaka babière, ofingisa komwa Nzambe, ozo comprendre? Tosala eloko mpona kosepesa mposo te, mosuni te, basepesaka âme oyo ezalaka na kati na Saint Esprit. Bon, lelo ntango opesa Saint Esprit esika ovanda te, croit-il ke ntango bapeuple de Dieu ezobima libanda mpo na yo, Nzambe kote azali azosepela. Lelo bango bazalaka na mate oyo banda oteyaka biso, tofai te oyo toza te. Lelo balobaka ke Jésus vient bientôt, bayebi ntina nini bachange mateya wana? Parce que bango mo mpe na bango mo bakomona oh, toteya yango ndire trop, Yesu yango mpe azoya te. Lelo bachange mateya, ekoma bato 100 $ baleka, Jésus vient bientôt, ebunga bango ekenda. Oyi mpo ni Nzambe ayaka te, mpo Nzambe atalaka ke ye nde mokolo biso mazomona nde nombre oyo Satana kozala na bato ondira koganye ye. Yango Nzambe akoka koya te, atika biso na mboka oyo mpo toluka tochange. Mais bapasteur Denis Lessi, lelo pasteur wario aye kokota na ka na biso, ozo comprendre? Biso faut tolanda bino, toyebi ke baDenis Lessi bamelaka babombe, babelaka badrogue, babayaka banoir. Bombe yango osala yango? Mais oyo Denis Lessi osala naki bombe mobimba yango wana eza mama na prise bombe moko nde otie micro boye, otikali na boye, so babengi osele osutuki bombe mosusu mpe amela bombe na osala so émission na yo, otanga ye, ye kutu mpe na ofilme na Denis sikoyo amela yango na mpaka juma. Yo monaka bato nyonso. Obe ngai moto ya miliete, ngai nyamete gardien Nigeria koma coach. Denis Lessi sikoyo akende omela yango na mpaka juma kuna, esika akende kozwa tomate un coup na okote, bazwa un coup na 1000 francs kuna. Bango so ozwi un coup na 1000 francs, okoma ntina 50 000 po oyokaka 1 2 3. Nyonso kaka pasteur alobi ke. Pas de pasteur alobi, mais toza kaka na Bible, biso mpe toya bana Nzambe. Ngai na nde naza boye, namona na ngai ntina te ke ngai natambola na bato tuti, nazamona bapédé, balesbienne, mutu nyonso oyo Nzambe asala créature, oyo mutu nyonso oyo Nzambe acréa. Nga mpo na nga di Nzambe ye wana, mpo na ngai na kojuge mutu te, ozo comprendre? Voilà. Mais lelo omona bapasteur bakoma kutu kopekisa bato na bato. Ntango deya pasteur biso toye mibale, ozo bata 100 $ baleka, moninga aleki, ngai naleki te, est-ce crois-tu elobi na oya? Ozo comprendre? C'est que elingi oloba nini? Moto apesi 100 $ nde moto azwi lipambo, olinga na ozwa te. Bon, au nom de Jésus, moseleke abimi bongo, démon monene lion abimaka te. Mpo ani banda banda ozela au nom de Jésus, girafe abima, namonaka kaka na bafilm na barigolo, babiloko ya ndenge wana, mais na église abimaka te. Mpo na nini kaka moseleke te, ligorodo? Bon, badémon ngai bimisaka mike ya minene, ngando mpena abimi na kati ya mutu boye na église, so bovanda lisusu. Et puis ngai nakokopa mpe edingwe te ya edi Denis Lessi okoyo kozwa okisa epa na ngai te, no ya un coup bibo nanu mpo obimiseka na mposa, parce que ngai nazomoni nga, moi j'ai déploré chaque jour mpona bacomportement bapasteur. Et bravo à Denis Lessi, lelo amibimisi na mposa. Bato lelo bacomprendre ke baDenis Lessi baa na bango ya Nzambe te. Bato bacomprendre, oui, bato lelo bacomprendre ke baDenis Lessi baa bapasteur afo ti ya edi. Lelo alobaki apesa baDenis Lessi kisi, afongola mpe mbanga. Denis Lessi ofongola mpe mbanga na muno nasola turbo na kati, azoloba mpe o yo, aloba mpe edingwe yo yo ya soso, moto apesi moto kisi ya solo, alobaka yo oza liboma ya Denis Lessi. Bino kutu bosesa bambasu, bofilme, bolekisa TV ka moto apesi no nguya wana, aloba te yo oza aventurier. Yo olingi omona edingwe nani? Omona eyuma. Donc edingwe amelamba, bino bosalaki danger na banguya na bango. Aventurier ya Edi, revese bango. Et puis nde eza na ya Edi, nga na bakisi ya sika, bino ya bino ya kala bolia na nguba, bakindoki ya mike bolia ya nguba, yanga ya sika gourou du temple esala nano. Benga nga na peso ya ba un coup bibon ya ba coup de tête mitraille. Nde eza ba pasteur, sikoyo tokomi na guerre ya ba pasteur, parce que biso tokolinga te ba pasteur baya kosala, bakotisa so distraction, bakotisa so problème entre Héritier, Ferre na Fally. Mpo na nini? Mawa trop. Eh, pasteur yo Denis Lessi, qui t'a donné l'autorisation de parler comme Fally na TV? Nani apesa monopole wana? Fallait pas na posa maman c'était Fally abima. Est-ce que etali ye ntango Fally azalaka na Fally te, ozalaka wapi? Soki eza mpe mpo na baintérêt te, ntango Fally azalaka na Fally te, Denis Lessi oyo yaka, ozalaka wapi mpo osala analyse? Lelo ka moto akoma deya Fally bongo na bakombo na ebele, yo ya kosala bato analyse oyo akoloba makambo ya Ferre na Fally. Est ce que yo ozobomaki ndeko ya Ferre na Fally? Pour quelle raison? I bakotikala kaka bafrère, baza na guerre ya musique, eza logique. Ah, nga nazolela papa chéri azonga kaka mpo na baguerre yango. Ezala te moto azopekisa guerre ya Fally na Ferre, ezala aza te, esalaka bien, ozo comprendre, eza nango normal. Mais yo Denis Lessi, koya kolobela biso yango awa te. Monoko ozobimisa sola turbo, ozobima ntina micro na caméra, eza bien te. Il faut respecter aussi bato. Neti ngai naza boye, namela masanga te, mais sola turbo ekomi kobima ntina baémission ya Denis Lessi. Nazotala, ozomona teke Denis akomi na niveau kolangwisaka bato. Tokomi kolangwa ntina baémission ya Denis Lessi, ozomona yango bien. Mais la turbo no na ndako boni bakuti na baémission boye, oyo Denis Lessi azosala eza baventure, ozo comprendre, e normal te. Sikoyo baDenis Lessi nde baza boye, ekoma mpendaka osala émission place mo osalinga si na ye mpena na betie no na miso ya bato, ekoma bongo. Kasi bosaka na koma Nzambe, sikoyo biso badémon ya Nzambe, mpo biso toza bana Nzambe. Bon, un démon, c'est un enfant de Dieu, ozo comprendre? Un démon, bombango bien, un démon, c'est un vrai enfant de Dieu. Neti biso toza badémon bo, toza bavrai bana Nzambe, tokolinga te baDenis Lessi basakana na papa biso, ozo comprendre? Ekoma sikoyo alinga sa baja bongo, ye mpena boye un coup bibon yango. Ozomona, mpo makambo wana esila, ya Edi fa benga nga, azwa na kiso na nango ya sika. Merci. Edi Manzaka aza na température eza ya komata makasi. Gloire Kiamwini, merci, merci beaucoup, joyeux anniversaire. On a besoin de Ferré, on a besoin d'Héritier, on a besoin de Fally Ipupa aussi. Bango tout ba ba congolais, mutu moko te bakozwa poison bapesi Ferre tiela Fally, akosalaka yango te. Bakopesaka jamais Héritier poison tiela Fally, akosalaka yango. Enseigné sikoyo. Lelo nayoki le roi de la forêt kuta alobi ke Héritier na Fally ana besoin basala featuring. Bravo. Omoni makambo kutu oyo Denis Lessi akoyaka yango, yango wana ya kosangisa. Ce n'est pas que koya kosala eloko moko boye oyo aza likolo, nani akolinga nani babenga ye le premier? Mpo yo libanda na kosala baanalyse ya mitakala bapasteur, tomonaki awa mitakala mpe misutu nyonso ebimaki ya baninga no bapasteur awa, oyaki te. Eloko bakangi no na makala ti lelo, explika biso mpe bien te. Tomonaka motu moko obimisa elongi ya nani, ya ndeko ya Kabila, ti lelo toyeba mpe explication yango. Yaka kutu makambo koyo oyebisa biso nde yango wana, oya nango te. Olamuki kaka mama bon ntongo, mama pasteur warrior, toboyi, tokopesa mpe koma pasteur warrior te. Bawarrior bango mo baza, oh, nana bavrai warrior, hein? Fibologie, ah, beti na ngai na ngai nakosane lelo, asanga mare lelo fibologie. Les warriors les plus célèbres, petit nanga fibologie, ye azalaka wana aire mo mpo mona bachiling mosusu, ye moto akotielaka mare. Petit nanga fibologie, fibo, donc oyebi les warriors les plus célèbres, fibologie. Et puis ye aboyaki makambo ya Denis Lessi, mpo ngai asoka mpe na bawarrior ti, ye aboyaki mpena sipi buyo oyo, ye mpe warrior, sipi buyo oyo, ye mpe warrior, Patient Tseka, ye mpe azalaka warrior. Baboyaki makambo ya Denis Lessi. Denis Lessi, yaka na Bible, tokoyoka yo. Mais makambo ozosala, Denis Lessi, tu seras jugé, puis Nzambe aopunir yo, parce que oyo ozosala eza sentiment mokili. Omona mokili basepela, baseka, bayoka bien, mais est ce que âme na yo eyosepela? Est ce que place Nzambe azalaka aza lisusu? Est ce que yo ozosalisa yango mpona babuzz? Mais buzz oyo elekaka eza mpona batemps moke, mais lobi mawa trop. Merci, mais lobi mawa trop. Pardon. Lisoko toruti nyama. Wana nani? Naoyeba ndeni. Merci beaucoup, Odi Manzaka, moi Nzambe. Quand on mange, je salue. Je... Nani? Oyeba toi. Na otanga yo, eh. Ya tika kolanda te, boma. Merci, Odi Manzaka, moi Nzambe. Na biki ya la police wana nsima okala ezomanke ngai. Tika ya ye olongwa ngo ekomi mponga bakanga na bango nga te. Sele mokuku, sele mokuku, aminiati aminiati. Mais non, ta omoni nga naozelaka émission mosaka na lance défi na moi lelo toa journée sola mobala te, mekosa osala émission ata ya moke kaka, okoyoka sikoyo makambo oyo nde okorégler na miso ya bato. Nga papa navai na nga, otumboli nga. Eh, Mais faut satire nga ti. Eh yaya. Merci. Merci Odi Manzaka. Sikoyo tokomi oshite malembe malembe namoni otouche oteyi bato mingi na basala nzambe ebele. Sikoyo pasteur na biso moko nabengaki la compassion, pasteur ateya nga makasi, aedifie nga na basi, problème eza na bana na ndako, aedifie nga makasi. Alobi église catholique ezali, tala, les hommes de Dieu, hein, vous devez changer, s'il vous plaît. Église catholique eza salle d'attente ya bachrétien. Pasteur Marcelo Tonasi, okosala analyse nini na maloba wana? Ye pasteur Marcelo akata ndundu. Eh, pardon, naloba na mama na bango te na baeglise nga bandene aza boye. Banda nakendaka naosamba église moko, naza mwa moke e nazwi zemi na zemi 7 mois, nakenda église mama ti lelo. Nga mama pasteur wana, nga nalindima ngango te, nazala na pasteur te. Chez moi y a pas de pasteur, hein, parce que yango to biso au nom de Jésus moseleke tabimi babimisa liwa monene. Nga mokolo ke église ka mokolo namona liwa abimi na nzoto ya moto okama, parce que bapasteur bato, est ce que un pasteur akoki koya koloba église catholique devant tout le monde? Est ce que ozobimisa bandimi to ozokotisa bandimi? Est ce que oza besoin biso toya vers bino to biso tokima bino? Soki église catholique vrai eza salle d'attente ya bandoki, bino bowuti wapi? Bino boza bafruit ya baéglise catholique, okomprendre? Parce que ata yo oleka na catholique te, mais mama na oleka na catholique, koko na oleka na catholique, kokoloko na oleka na catholique, parce que église catholique ezala baéglise oyo avant babiloko na bango basala oyo baminjamjam na bango, place bakenda osisa banzala na bango nake kolingaka basere aire nyonso. Okomona pasteur aza na baprière misato ye moko na monoko, et puis prière wana bato bayokango kaka ye na moto atelemi pembeni. Bino nyonso bato baa na kati ya sale bozoyoka eloko te. Okaka awa eloko moko banda oloba rababawashika. Donc rabawashika elingi koloba ke azoyebisa oyo moninga aza pembeni ke tala sero avant likolo, ozomona jupe alati ya pasula, ye nde nakokende na ye. Abababashika tozwa bamama nyonso balati propre, elekisa bango liboso, ba 100 $ ekobima. Abababashika eza signal mobimba bazopesa na ye entre pasteur na mosusu atelema pembeni wana. Palalanga solo ezalaka te. Mais toyokaka yango te. Eloko ozoloba na monoko, faut biso toyoka. Même français bayoka yango, même bamonoko na ki hébreu, bato bayokaka hébreu, ozo comprendre? Mais comment langue wana bato bayoka yango te, kaka oyo atemena, oyo atemena nde bazoyoka? Eza sini te. Ozojuge nzambe be pasteur? Te, bo nzambe ayaka na eloko wana. Tokende tozongisa filme ya Yesu, yo yoka langue wana ezalaka. Bantoma baloba monoko ya sika. Saint-Esprit ye balobaka monoko ya sika, manzaka. Nga fe blasha mokili mbongo akotelema, tobetela mo mpo oyoka te. Okabon nga nakofinga mpe na langue oyoka te. Okabon nakofinga ta tomate lèvre ekoya, nalobi nini? Mais nafingi yo, eza injure. Okabon dodan moni dodan wana soti moto ya livraison domicile, oyebi mamu na oloba te. Kabila oyo bapasteur basalaka te, bakotisa langila te wana, code momba babeta wana, omonaka ah, tala na église mamo. En tout cas nzambe, faut nzambe ndenge aza bongo, ah, azaka mpe azwa baporte parole neti biso toza bo tolobela wera, osimba wera ndeni, aluka mpe baporte parole akitsawa mpo moyen eza te, bato bakomosaka ale fort. Eh yaya. Merci. Nayebi kutu makambo wana te, yaya. Marcelo Tunasi. Nabona nga. Bon pasteur. Nabona nga. Na ba prédication kitoko. Ya pas un bon. Nzambe akoki kotia kaka olobaka kaka bien. Eza don, mais eza ki bon te. Okozala no kaka na don, olobaka bien, otangaka kaka français kaka, eloko ekotela bango na français ti. Eloko basere na église, ata aza dragon, so abendi kaka nwani. Bamo mosantu ti. Oh, lèvre eza esu te. Bapasteur balembisa nyonso. Ekoma mpe soki ozozwa tomate, oyoka etya pua, aloba bebe sava nwani kaka moto ezokotela okanisi tchaku. Okama tchaku, ça veut dire mwana ndako. Ozokamba basere wana, omona bamama na batumba tomate. Ah te, wana nkolo bango boye te, bao bayebi tomate, bayebi. Ozokamba batomate wana, ozomona basere tout balèvre diembela, bakoma osenie nde baza wana po bapasteur batomate bazwaka batomate na église. Omona basere wana tu, omona bamama na badragon. Dragon, cela veut dire ndumba. Bamama na badragon, mais nwani kaka moto ekotelaka bango, parce que so se nwani obimisa elonga bana popi ya bana mikie. Donc eza, cela veut dire oza dragon mosombi licence ya batyaku. Donc tyaku, cela veut dire mwana palin. Oza dragon mosombi licence ya bana ndako. Okoma wana otiel, mais nwani esombi so licence ya bana ndako, ozo comprendre? Merci, mwasi Nzambe. Pasteur français kaka moto ekotela bango, eloko eza te. Mwasi Nzambe, merci. Baza na komona bakoma badendo autoroute. C'est-à-dire? Pasteur wana nyonso. Ah. Longola ngo yaya. Na oloba mabe. Merci beaucoup mwasi Nzambe na yo oloba mabe. À ce que tu chuter juste pour toute personne qui te soutient, bato balingaka yo, nayebi ki toza bato. Moi agressivité linguistique pe ko kota mais pour na kokabona na yo, pour na kabana bato bato na États-Unis, na France. Nzambe tonga na ye place ezalaki. Yesu aboyaki désordre. Lokola bango bakomi kolakisa biso ke bakomi bapasteur warrior to bando fingaka bango sikoyo parce que so olingi kozala moto na biso a tofinga na batata na bamama awa torataka te a tofingaka mais bazongisela Nzambe etonga na ye place ezalaki. Biso mpe tokozala na besoin teke bango ka Nzambe Satan kaka ganye kaka bato ebele, Nzambe mpe fo azala na bato na ye. Donc merci beaucoup à tout le monde, bato balingaka Odile Manzaka mwasi Nzambe. Mon numéro de téléphone, c'est plus 243 89 85 85 deux fois 351. Donc bon, s'abonner massivement à Manzaka TV. Pamela Rida, je te salue à passant. En tout cas, bambote mingi na maman Mouki Régénie, ma maman chérie d'amour. Merci beaucoup à président Maître Odilon Amos le guerrier, King Foreman Marcel le grand gestionnaire de Paris, Venanga Papi Mbala Motonga Motema Bernie Ngoïsa, Ve Christian Bopate les référendums nangai, grand prêtre sous les Bwangala, papa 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 mwana, grand prêtre sous les Bwangala peso bambote ebele. Jadi sekia kuo na kobwaka yo te, gif noir Fatou Boa Vida, bambote ebele Fatou Boa Vida, oyebi ma copine privée très proche. Mwana mama namoni Dona Monica, maman sociale, Yuyu Clinton, maman présidente, bambote ebele place ozali. E nakobosana pete ki vie na ngai nabosani, ah bon, azwa ta mbote na mbala nsima ekoya. Bémission eza nango nano eza ebele, mais nakobosana pe te kopesa vraiment mbote epai ya Liza Ntumba, ye tozalaka na ye edo mbala systématique goût ornela lokwa systématique elengi yo oyebi par rapport à image. Kersi Mokanda, mon ami le banquier, les dollars bivore, napesi yo bambote ebele. Golf Kizola, hein, président ba fan club tout ya Wenge Musique Maison ma, napesi yo bambote ebele. Papi Kakol Sebondo, ba gros bisous. Donc bino tuna lela bino fort, bo s'abonner vraiment massivement na Manzaka TV. Mpona korappeler numéro de téléphone nanga, c'est plus 243 89 85 85 deux fois 351. Donc plus 243 89 85 85 deux fois 351. En tout cas, ba gros bisous na batutu balinga mwasi Nzambe. Merci beaucoup. Merci beaucoup. J'espère que vous avez compris. Là, c'était Odi Manzaka Mwasi Nzambe. Quant à moi, c'est si vous avez énormément aimé cette émission, il faut dire merci infiniment au Seigneur, Dieu le Créateur. Et désormais, il faut dire aussi merci à Gloire Kiamoun, une personne qui a créé le film de Jésus-Christ. Et sans oublier aussi à Immaculée Moutombo de tout le temps, de tous les jours. Immaculée Moutombo, Moutombo, bah, Immaculée, je te salue. J'espère que tu me regardes. Et sans oublier aussi à Sarif Mputu. Hein? Il y a Francisco. C'est-à-dire, Sarif Mputu Motema, il y a Francisco, je te salue depuis quelque part, tu me suis. Sans oublier aussi, je dis, je souhaite joyeux anniversaire à Boukaou. Ah, Priscilla Boukaou, c'est-à-dire le nom m'a échappé, je t'aime beaucoup. Merci à toute la famille Moukoukou, merci à famille Mimboula, merci aussi à la famille Lengui. Je ne peux pas oublier Bas Leng, je te salue. Hein. Bas Leng, depuis quelque part, je te salue. Merci beaucoup. Salam Papa Rondi, je me sépare avec vous, je vous dis bye bye.